Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Balandia Fantastique Info, télévision, magazine qui a bientôt. Et le bas, nango, maman Nabiso, Ariant Moulumba, maman Nabiso, Zouaber, Bissiko Zali, Bambo Théâtre, Toton Sami, Naesengo, Nako, Kosilete, Kumon, Bino, Lenkan, Bozo, Talabiso, partout dans le monde entier, Namikilia Poto, Elongo, en Afrique centrale, Kino, Nakatia, Europe, Mobimba, Amérique du Nord, Amérique du Sud, Zali Bongo, Messe Zéphirin, Moko, ya ba Pandisango, Moko, ya ba combattant, ya Mounene, Nakatia, ville province, ya Kinshasa, na chaîne OAP, Zali Bongo, chaîne, ya domaine d'investigation, agrobusiness, Nakatia, ville province, ya Kinshasa. Voilà, Doton Samina Sengo, yon moutoukoute, le bakou, ya kounanabiso, le soussou, na Mokolo, ya lelo, Nakatia, Fantastique Info, télé vision mbote papa na biso mbote papa comme on a les sous papa na biso comme on a ngai junior ngobila papa junior ngobila vous allez de quoi gouverneur de la ville chantini ngobila ok vous allez de konaye na zan de konaye ya solo wana mais ngobila azali comme on est là ben on va azali wa mingi mu mutu ya mai ndombe yo ndenge nini yo zali koloni Nana za mtetela papa na ngali nde azango bila ya kufaki papa na yongo bila ya kufa yoza mtetela mina yo sera ndenge ni po de kufu yo kuma na kati ya ville province ya Kinshasa wa mbo na moni ka papa na ngai aye ko zwa ngai alobite to kende kuna na Kinshasa pe osala musala ko sala musala kuna ndenge na bandaki ko sufri na mboka na ye na koto na Kinshasa papa na ngai yo na papa le kinangai ya bwakinga abetinga likolo ya mwana na ye mbo abimisinga na ndako nga na lali libanda na se ya nzete mbo na yo kikanda neti mubali na ye koluka luka koto yoti koluka makala wana papa le kito papa na yo vraiment papa leki wa mimaki na Kinshasa yenda amemaki nga na Kinshasa si likolo ya mwana na ye mwana na ye nga na pesi mbongo ke zwa mbongo yo somba fufu balambi ba fufu wana bapimelinga sikoyo na beti mwana na ye aye ko bengana nga na lupango na ye alobi bima ko yaka wate abeti ngai mwayete wana banene ni wana mbo wana tozalaki na ne passe wana nauti kokima bitumba oyo ya plateau de Bateke ya plateau de Bateke Tava okimi ba bitumba plateau bien ezalaki keno e ba bengani okimi ke plateau ba bengani ngai na kei plateau kusala musala mbo na zwi mwa si oyo tokimi ngana ye oza ozoje na partie a plateau kuna te ka wana kisha se pa bande kuna ye abo okimi na plateau na kimi na ye tusali musala kuna mbo ba bengani ngana plateau kuna pona bitumba na sundola biloko ebele ba 2 hectares ya masangu ya yomoko ya ngamoko bia batu bane ko sale ngamoko na loni 2 hectares ya masangu na loni tina manyoko na sundoli nyos pona bitumba pona bitumba wana village nini wana tuzalaki na mibe sikoyo na ye kotoye papa pale kibabengani ngakuna na mwasi sikoyo na kosala nde nini aobi vanda ka wana to swani wana papa le ki azui mwa sina ngana biloko na ya bwaki libanda abeti ngana ko beta liboso ya mwasi mboskoyo na yena mwasi to tandili puta na se ya nzete mbo to lali wana ti tongwe tani na lobi kolela te na za mubali mbo nde na yaki kotoyo na kote ya papa na bakinsala kote kinsala sikoyo ndeto yaki komona na ngana ingénieur yango ana ingénieur alobike te nazana ferme na nga moko boye yako travailler nde amemakinga penda amemakinga bien asunga kingayi apesa kinga biloko ya kolia ti na jo wana to komiawa na sepeliti na lonimba pondu oyo na bulope ezo continuer na lingi ke na tombola moto na nga likolo yende azo sunganga na bana na ngai
yende papa na ngai yende famille na ngai vraiment to monyo beti solo lenkani o yaki kosera tu fait ah na katia Kinsala précisément na village Mabwe o aposi na kozana ferme le to monyo na pondu na maboko mena bande ko ya madame na yo moi si na bozali na ye parce que ba yebi ke baza courant ya ko yeba te moi na ba moi si azana ngati ya mboka oyo na ferme oyo mbo ba yebaki bayebakina bayaki kete obotisie bana mibale bayaki tina ferme ya solo wana obotisie bana mibale tokende naye na yebisi bango ke botantenga nano nazana papa na ngamoko oyo atika kangati bo patiente nanu pardon nakosila na nabino yangwa nande nazo tindila papa na ngai liloba oyo apesa kangai abombe langa kuna atinde langate achi elanga mwa kesi po na ye bandenge yako kozwa ta 9e mois nazwa mwasi nazwa papa nanga kotoyo akende apesa honneur et pas mwasi wana voilà yangu wana nazana posa na likambo wana sikoyo mwa ration atinde la kabiso opesa bikila to study stratégie monique non ba garder le yombo na yo salaire pa yemo ko patron de manière ce que oko kugisa ba kwa ba droit coutumier o ape famille mwasi zo singa pour ma part pona hotel bongo o sikoyo na papa lek na bino to zokota mwa solomon muketo yiba to kota mwa muzino mwa mukenda mbo mena ye aliye bipeke no mwa na ye junior o na ulungula kana mboka na loja outa ka loja no na outa loja ko koma sai on a Kinshasa o pa ki ma porte disparu aliye bike no a besoin na faire mais awa ya batu bien na yebite ye kutu apesa kangambo tete bokuta na ka to kuta na kakawa na uti ferme na keko so azana commune azana commune nani commune na Kinshasa na commune na Kinshasa na nini na itaka moyebi sikoyo tokutani ngana ye ka fara boye azo pesa nga tambo tete ngape respect zali abi papa mbote azo ndimangate akomi deja mukolo akomi mukolo et puis na niveau village kuna pas route ka uzata ni numero ba boti kuna bande ko musuati kala kuna bande ko mususu bazana bango kuna kasi numero nde nazana ngote numero sana ngote voilà to moni na kata ferme papa na biso Nzubila Albert grand-père bisikozali et longo na mama Marthe et longo na mama na biso bisika ba biso mi bango na niveau ya France ils vont dire puis na niveau ya continent d'Europe to moni na kata ferme na bango elini koloba oyaki awa na nini ya mboto bana musala na kata ferme ndingo beti disolo yango anande nazo yebisa yeke moto oyo amemaki nga eza papa na ngai papa tita nde amemaki nga na esika oyo nde yango wana nde na sali na sala musala pe na tombola ye pe nda bamonake wi amemelaki biso moto ya bien tomoni yo na ferme lwengana simi pondo tuni totuna mutuna pondo okutaki yango na ferme awa bien nyonso oyo salami yo nde na makasi na yo na mama nde ebimisi resultat oyo na makasi na ngai okutaki yango awa to yo nde mutu lonisi yango nde na kati ya nga nde na loni awa papa azo tindela nga butire nga na loni azo tindela nganga na loni azo tindela nganga na loni yango wana nde mwa pondo oyo ebimi yango wana nde vraiment d'après yo ezosala ndenge nini na komona mabele oyo na ndenge oyo ezalaki na plateau de Bateke est-ce que ozomona différence ezali awa na Bateke ou bien e différence ezali te différence ezali na ndenge nini différence ezali po mabele oyo eza neti nzelo mbo ya kuna eza neti ya kokangama penda ya kuna ya plateau ya plateau sikoyo kotoyo eza neti nzelo yangwana biloko ebongaka ko tia ba vitamine ebele po epota bien mais vitamine ebi ke no ba vitamine moko ezali bon ba ngresh mi bebi saka mabele ebi ngana yebi te papa vraiment ben par rapport au italien na ya likambo ya babilono lonaki oloni kaka pondu o to mon ebi misi premier résultat on a récolte et puis oloni ke susu nini mbo naloni mwa aubergine ekufi
naloni moi nani pilipili ekufi kangwana ezo simbate mbo naloni moi ngai ngai na keiko kozua biloko banye ya bangu ba fime wana nde na keiko zua ba fime mbo kitenya saki na na tie na tie na tie na baloli mabele na baloli na baloli na zui moi moi graine ya ya Yanga ingai na tie yango anande botibo kwa mapanga ingai masangu po chaki na na chaki masangu masangu nyo parce que tu mon masangu kuna na sekne miki toko kwa liko koto koto yo likolo mususu ekufa kufa nyo setikali ka moko moko wana vraiment mais na par rapport aux autres banina o etali bongo culture ya se na likolo difference ndozo moni la ezo senga ko chaming beaucoup plus ba jardin na se et l'autre c'est tout boy balanco coco na licolo coto yo bien de bezo le carara que non o me kaka coto tante chance coto po tante yango anande na o tante na o tante na se na o tante licolo bon et si kanyo sezo fonctionner nde toko yeba ko kokota muzindo kuna c'est ça le ndenge ni na kumuna te pondu le nkane zo bima na ibite soko bima kombe le bots mais d'après yo na ndenge zo buka pondu avec sentiment ezo sa le ndenge ni ezo sa le ngai sengo mingi po nga na lona ki na zo buka wana ezo sa la esengo mingi na kati ya mutema na ngai na moto ya memaki ngai awa ezo sa la esengo mingi nenga zo mona bilona oyo nga na bimisi vraiment pondu bande kwa tunis ali ya butir ya manyoko bezali butir o babengi bongo o na kombo ya kaoutchou pondu oyo na simbi oyo ya manyoko bo ya kaoutchou yango ana ezakuna ezadifira. Merci beaucoup na balandia Fantastic Info TV. Tuzomuna na ngambu kuna ba bangombe, ngombe moko aye azoli abilei na yo. Tokoki ko libere yo mais le habite sur le basuke ezali mais okende nano okende ko benga na ngombe parce que ezali bien te ko tala et ba voisin. Bazoti ka bloko na bango éparpillé kaka boye. Au moment où soki ba bengi ba convoquer bango ba na l'état ba meka ko répondre ko mona bango kusina ko kima. Et ça m'a participé moi il y a besoin de caeté dans kulka manière ya ko sala ba kanga lupangu ba nklo ya ba fil barbelé de manière à ce que ba meka le ko pousse dans le sous-souté ko kota na betando na bino owapi bozozo ama wapi bisika ba kusina na kosomba po bo sokyo tiki koloba trop et puis rapport trop et kulka ti bo ben na ka Nabandeko Mususu. Merci beaucoup Balandia Fantastic Info TV. Na yo mtokuta na libakola na bisu na moko alelo. Tikete kimi na Nzambe ezana bino. Tuzala kibongo proximement na village Mabwe na kati ya commune ya Ntele. Oyeza libongo entrée toujours ya route Mikondo non loin le sus na Kinsala 1 et toi kibongo ko assister loin ka ndeko opi. Et Zomi a fermé papa na biso Njubila Albert grand-père et base bisika zali beaucoup de chapeaux ya trop na cirque non minga ko bezalité plus de commentaires binone mutu boko e bana ko commenter kimi na nzambe za na bino to kuta mbona mikolo zali ko ya to lobi sus na ndeko wapi bazana bosenga ya ko koma o babenyi bongo ba membre Fantastic Info TV numéro zali wana affiché sur votre écran télévision pour vous aura tout jamais toujours d'ici to tiki bino na moko alelo vous en avez besoin ma publicité vous en avez besoin vous singa zamba ba femme bezali betande zali o apezo luka batu zali disponible pour na bino bye Fantastic Info TV magazine au business n'oubliez pas de vous abonner gratuitement merci.